Bonjour, messieurs et frères congolais. History. L'histoire. Today we are making history. Aujourd'hui, nous écrivons l'histoire ensemble. Brothers and sisters congolais. Frères et sœurs congolais. I was praying and waiting J'ai prié for this et attendu ce jour plus de 20 ans. History. L'histoire. More than 20 years. Depuis plus we de 20 ans, in the nous avons investi the en RDC dans l'industrie minière. Billion euros. Plus de 10 milliards de dollars entre nous et nos partenaires. We invested in the plants, nous avons investi in the dans mines, les mines, we invested in infrastructure. Nous avons investi dans les Everything infrastructures. So tout était si difficile. The mines were les mines étaient en très mauvais the état. Infrastructure was not there. Les infrastructures étaient inexistantes. The plants were not there. We les usines, nous devions scratch. Tout construire à partir we de rien. That the mining nous savions que l'activité minière is a long-term investment. Était un investissement a à long terme. After so many years, après tant d'années, avec ce genre d'investissement, with so much effort après avoir investi tant d'efforts, avec l'aide de Dieu, aujourd'hui nous sommes arrivés à un stade où frères et sœurs congolais we can share together pouvons partager ensemble the wealth la richesse of the copper des mines de cuivre, de cobalt de la RDC. Je suis heureux de vous annoncer aujourd'hui, brothers, sisters, congolais, frères et sœurs congolais, que nous aimerions vous inviter tous les congolais. No matter where it's coming peu importe from, d'où ils viennent, from Kinshasa, de Kinshasa, from Bandundu, de Bandundu, from Katanga, du Katanga, from Kasai, du Kasai, no matter from where, peu importe come d'où, and be our partner. Venez et soyez come notre partenaire. The wealth venez the profiter de la richesse du cuivre et du cobalt et de la RDC. On every ton sur chaque tonne of copper, de cuivre ou de cobalt, cobalt which is gonna be mine, qui va être extrait dans le cadre du projet, chaque Congolais sera partenaire avec nous et sera payé pour chaque tonne qui sera exportée. Nous allons offrir un partenariat sincère, réel, transparent, professionnel au peuple congolais. C'est la première fois dans l'histoire que les citoyens congolais seront les bénéficiaires de la richesse congolaise. Nous sommes déterminés. Ce plan va démarrer avant la fin de l'année en connaissant l'histoire du Congo, de certaines ONG
talking, ils continueront, anything to you, brothers and sisters. Frères et sœurs, same NGOs, les mêmes ONG, les mêmes journalistes, they will all prove ils auront tous we tort. Quiet, nous avons gardé le silence et fourni des résultats. Nous avons toujours plus accompli et moins parlé. Brothers and sisters, frères et sœurs, nous écrivons aujourd'hui l'histoire. Nous faisons l'un de nos projets, nous sommes associés, which is called Metal Coal, which is in the Katanga province, which produce copper and cobalt. Du cuivre et we bought the royalty rights for this project for Gécamines in 2017. Pour ce projet à la Gécamines. In total, we paid 83 million for this project. Nous avons payé 83 millions de dollars. Years, the mine has been built. The production is almost in full capacity. Beginning of next year, we are talking about 2 to 3 months' time. Dividends are starting les dividendes to flow vont commencer à être distribués de cette mine. I'm excited. Je suis très excité. This is the first time c'est la première fois that you guys, mes chers brothers frères and sœurs, sisters, are going to enjoy que vous allez profiter the de la richesse de ce pays. We are confident this is going to be a great success. Que ce sera, please go, the first project sera is going to be such succès. A success that very quickly will go to the second, to the third, and the fourth project. And I encourage from here all my colleagues from the mining companies, come. J'encourage tous mes collègues from the autres compagnies à venir suivre cette share initiative. With partage our avec and sisters frères et sœurs from de la IRC. DRC. It's their c'est leur cuivre, c'est leur cobalt. On top of the taxes, en plus des impôts que vous payez, as I consider myself comme je considère, Congolais. Je me considère Congolais. Most of my time la plupart in the last 23 years, ces 23 dernières années, j'ai passé en when RDC. We started, nobody understood what we were doing there. Mr. Gertler Dan, why Gertler, so much? Dan, why such a long-term investment? Pour un investissement why à so si much terme, money in the Congo? There are other places in the world where you can invest, pays. Maybe less risky. Peut-être but moins my risqué. Heart, mais mon cœur me disait que Dan Gertler, c'est I put my faith and my future. Et mon argent et l'argent de ma famille, Congo. C'est I'm au Congo. Proud. J'en suis I'm fier. Feeling honored and je me sens honoré et privilégié, to be your frères et sœurs, d'être votre partenaire. We are happy to share nous our sommes knowledge. Heureux. We are happy to share the experience we got for the last 23 years. We are happy to share our nous sommes heureux de partager notre expertise. We strongly believe. Chers compatriotes, voilà, je considère, je pense que il devrait d'abord payer tout ce qu'il n'a pas payé pendant les 18 ans. Voilà, chers compatriotes, nous pouvons accepter, mais à condition qu'il paye les arriérés. Voilà, chers compatriotes. The copper and cobalt le cuivre et le cobalt appartiennent au peuple. Mes frères et sœurs du Congo, let's do it together. Faisons-le let's ensemble. Build this country together. Ce pays let's ensemble. Develop the mines and the infrastructure together for the benefit of the DRC. De la RDC. And all of us together, de nous tous ensemble, the brother, our brothers and sisters with our company, are going to make allons nouer strong, un partenariat solide et unique. Partnership. Tosimbana maboko pa Congo e bonga. Tosimbana maboko pa Congo e bonga. C'est ça qu'il dit. Voilà. Lokola nazala kati ya masolo na bandeko na bakongole bayimboka
na kanga maboko na zela te masolo ana ekosila wana akokanga mboka mobimba efandi si place moko na ngwana atako masolo zokoba kaka na bandeko ezalaki pe na tina ye pa atambusa makolo na ye po etakutana na moninga na ye bayokana lolenge nini bakoki kosangana pe kosangisa mayele na bango pamba te Congo oyo to Afrique oyo ekendaka liboso te po boyokani eza te biso na biso soki tolobi biso nyonso tokoma na boyokani bakambi ya bikolo tosala fute lokola etaini tala Etats-Unis te bazala biso siko soki afrika tokomi etaini tokomi mpenza bomoko biso nyonso tokomi na bomoko wana mpona kokatisa ekomi na mpasi te mpona kokende koteka ekomi na mpasi te tokofutisa mpenza bambongo ebelebele te bokomona ete tokokende na lombango pamba te kaka biso nde bato mwino nde toza mpenza na misi toza mpenza na richesse toza mpenza kolo mpenza akinela biso mpenza yango akinela biso yango na yango wana eloko esalaka biso po ete biso tokende liboso te bamindele bayakaka na esuki nano bakabola biso bakabola biso po ete tozala nana bokabwani mpo soki tosangani tokosala bokasi moko boto kokende koso bango bakozanga esika nini ya kolia pamba te bango baliaka kaka na fri ntango bakokabola boye bango na kati wana bazorenye bazoyiba bazolia na yango wana eloko esalaki tata mopapikolo antoine chilombo tisekedi abeta akende kosala mwa tour tokotala moninga na ye loreso po ete bameka kosolola lolenge nini bakoki kotambusa likolo yango ya ngola na ya kongo a na yango wana bandeko balandi ezosala biso esengo kozwa mokambi ya boye azoluka lolenge nini akoki kosangana na bato po ete kongo ekende liboso azoluka teke ye nde akende liboso me kongo ekende liboso na kati ya masolo minene mona bayimbo bakati nano akoki kosolola koyusa moninga na ye tokoki kosala ndenge nini yo mpe okoki kosala ndenge nini po ete ngai mpe nasunga yo yo mpe osunga ngai ezalaki mpenza na ntina ya makambo ya kongo ezalaki na ntina ya bakore ya fcc na kashe oyo ekangi biso kobanda mbula mibale tosali eloko moko te tokoki kaka kozonga place moko te na yango wana tosi totie lokolo na biso liboso mpona kobenga bayimboka nyonso na koloba mikolo nyonso moyimboka nyonso oyo agangaki aza na mposa ete batonga kongo aboyaki kabila te sikoyo yo obandaki kuna ozozela olobi yo kosala na ye te pamba te kabila azalaki lelo oyo kabila ke soki oza na mposa kosuka mboka ere yango oyo ngonga yango oyo atiaki maboko na ye na yango wana masolo wana ebandaki kokende na ndenge ebandaki kokende wana izokende kitoko bandeko nyonso bazosepela kasi mwa kobanga mpo bandeko mingi mpe bakoki koloba ete bakanga na assemblée nationale soki bakangi ndako ya elobeli toyebi te soki bon makambo nyonso eza kaka mpa na ye ye nde mokambi kotala ndenge azwaki likanisi ya kosangisa bayimboka nyonso basolola azalaki deja na makatimo ya malamu liboso na ye na yango wana asangisaki biso tokozela kaka oyo ya koloba oyo na miso koloba awa présidence ezalaka lisusu kontrole na bato moko moke ekoma mpenza présidence oyo toyebela biso nyonso makambo ekimaka pambapamba te ntango ndeko kamire azalaka ekoma kaka mpo oyeba eloko nini ekoleka kuna fo ye aloba na ngongo biso mpe toza bapandisango tosalaka baanalyse oyo etalaka kaka biso ndenge biso tozomonela ndenge nazomonela tata mokambi akei kosolola mpona makambo ya ekolo mpona makambo ya fcc na kashte fcc na kashe ezosalama na palais de la nation na palais de la nation ndako na biso nyonso oyo aza na mposa basolola soki kabila aza na mposa bayamba to basolola ye ye mpe amikitisi batindeli ye invitation akei bayambi ye alobi mpe bosenga na ye pamba te bakongole nyonso na badepute oyo bazalaki na fcc bamoni ntina nini bango bakoki kozala kaka epai ya mutu moko te kosalela mutu moko songolo bakala mosala te babandi mpe bango mpe bakoki kosalela mboka yango namoni moto na moto azwi mpenza mayele na yete na place balobi te kongo oyo eza kaka kongo nde biso toza na kati soki kongo eza te to ezala kongo te biso nde tokosala kongo ezala kongo soki totiki bamindele bazala basalela biso kongo bakokomisango nde sha na bango miyibi kokokaka bagroupe ya badongolo miso kobima awa barebele bakangi koto bakangi ntango bakangi wana na kati eloko ezala te ezaka nde moyibi na este lelo tozobeta su masolo wana mingi te pamba te eza mpenza na liso ya tata mokambi kolo ye aza na bosenga ete bayiba bakongole te aza na bosenga baboma mpenza bakongole te na yango wana tomoni mpenza toyoki mwa kimia ekoti na kati ya este po ye aza na kati ya masolo wana me kobanda 18 oyo eleki wana tobandaki koyoka nini bayimboka babandaki koviole bango mikolo nyonso koyiba bango mikolo nyonso
Bravo, état de droit est continu.
Il y a TV du peuple RD. En tout cas, on a fait 6 millions de dominicains qui sont en train de parler.